Baba Maswaku Via Queen Mada Patricia Saka Papa Maswaku la fille c'est congolais. Chucha papa, chucha mama. Yeah. Omba Alliance des pliques Papi Kader. Maswaku TV. Abonnez-vous. Na bolingo nyonso na motema pepele Maswaku TV. Chaîne Nabino ya bana mboka ya ba fan nyonso ya théâtre. Asali chaîne nae. Kokota ko. Bolinga théâtre, bino bolinga ka Papa Maswaku chaîne nae yangwana. Vous s'abonner, vous tiens pour artiste la bino ye nem suko kabile boy mama vanga. Quand le rokotwana, il y a les mots loko. Et ça lié peu moi, on vit mon espère bien. Vous s'abonner pour nous sepelisa eka ndenge sala. Ça va kana batu nepsi vous s'abonner na Maswaku TV. Nem suko kabile boy te mais kokota na site nae et ça les peu bien. Ko tshole rozala moi muke na bato misala ko tshola baninga. Maswaku TV. Bonsoir, salut, ça dépend de la l'émission na Maswaku TV. Émission na bino ezali to songana, to solola, to partager entre biso na bino. Wana apato banda to kokende na prière, to kokende na prière de tolobi eloko ya papa ko banda makambo nyonso il faut kokende na prière. Wana to kokende pa ya berger. Berger ozana pembeni awawa. Bonjour berger. Bonjour papa. Berger nangi osulancho na prière avant to kende na bisolo na biso. Ok, merci. La recette appelle à nous sur vos alliés, au camion de Sopoto Bondela. Zambe Oyo aux alliés Alpha et Omega. Seigneur, émission Oyo, nous devons débuter en Gonayo parce que y a des bandits, y a des soukas. Il y a qu'une intervention dans les soumis, dans les storoba Oyo, dans les storoba Awa, Kolo Yesu et Pesabo Moï. Peut aider et traiter la maladie morale, la souci du thème à bateau. Message où vous allez annoncer awa édifier et fortifier encore au nion surtout ba bumsa qui est likia. Seigneur, la ligne est à la pour un sentiment mais plutôt pour le coup na lozambe. Tika était tango ba tu ba kozwa solution ba kozwa qui mena du thème na bango, le coup me kozonge pa na ozambe oyo kelaki li kolopelase. On a dédié nyonso oncle Saint-Humain, soit contrôle. Mon limonayo a soit possession, puis à la mettre nyonso, ainsi qu'à oyo pe na malobana biso, na kombo na Yesu Christ, aux ambe na bomoy, de to bonde na kondimatodi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Merci berger. Là, nationalité du berger tout anaye à se présenter. Pour mon prière à ça là, à se présenter très bien. Berger, c'est présenté. Oui, ngali nazali avec un combo berger Willy Njate. Nazali na église où ezali église Mefassion, c'est toute une communauté. La communauté église Mefassion. Nazo tozana kati dans l'église na Kingabwa awa na limité. Voilà, merci beaucoup. Wana tokena solo na biso. Solo na biso tozo sala ya ngo pona kosunga bande oyo bazala ba problème. Ba bazo kuta na ba problème oyo zo komela bango. Toko banda solo na biso solo bela nini. Solo na biso solo bela pour les jeunes filles oyo zo kuta na makambo oyo. Ezana jeune fille moko abotama na famille ya mon oyo ki ayebaki vie ya mibalité, ayebaki vie ya mobuluté. Ya lobaki na vie na ye mobimba akubala kaka mobali moko akuvula mobali moko et abazaki na ba ami abazaki kotambola ba ami mais alingi kozala toujours na ba ami le temps abazaki kozala na ba ami ezalaki na garçon moko abazaki kolinga ye abazaki kolinga ye mais ye abazaki kobanga bolingo parce que abazaki komona bolingo soki akosala bolingo ndenge akozala dessus plus tard bakodecevoir ye plus tard. Et puis comme ça, la garçon on a pour insister pour l'Ingaï. L'insistance sur la garçon, ça fait 2 ans. Et ça fait 2 ans, oh, il y a toujours la fille. La fille va dire que la fille va dire que nous connaissons sous quand des ans, va inviter, tokende na fête. La fête quand va commis, et garçon, ça le trouve qui fait, n'a pas qui a fait toi. Na posona na bango garçon avec na voiture.
na kozonga na bango garçon amemaki bango aye kotika bango moko epai na bango bande kovanda ekosala keno ntango atiki moto asuka oyo ayaki kotika ezalaki jeune fille wana oyo ya bandaki kolinga ntango akomi na ndako apotisi ye ti na ndako kokoti apotisi eke na ndako na masolo na continuité ya bolingo abi moyen nakende eza te mpo aire oyo nandimi te keno nakozwa temps ya kokóma be na bamakambo eza na banzela ekopermettre te ilafi se non problème okoki na yo kolala na canapé nga naposi nango na chambre ilafi atikaki alalaki le lendemain nango esali ke alamuki amoyen nakende eza te mpo place nazovanda eza pai na nga te eza epai ya ndeko na ngai ndenge ake mosala ekosenga mpo nazela ye ntina mpoka mpo akangaka porte ya lopango ilafi aboyaki te na moment babandaki kovanda wana akomaki koinsiste bolingo akomaki koinsiste na insistance na ye tellement déjà bakomaki proche déjà pembeni akomaki na niveau ya kolala eyaki kosala ke le garçon na la fille bayaki kolingana la fille ayaki kosede na kolinga balinganaki eyaki kosala ke non la fille akomaki kolinga makasi te bolingo eye makasi ayaki kolinga garçon wana tozobeta biso na biso ezolekela biso wapi ezolekela biso Nairobi eyaki kosala ke non bolingo ekomaki makasi sans le savoir que le garçon autaki déjà na Afrique na ma province exemple na pesa autaki na province na biso ya Matadi asasala déjà vi na ye na Matadi asami botelaki na ye déjà na Matadi 5 enfants ayebisa mpe mwasi wana te mwasi wana mpe ayebi te c'est que 5 enfants ya botaki wana bazalaki tata pardon mama c'est que mutu na mutu na mama na ye mais babandaki kovanda epai ya koko na bango na famille ya mobali mais mwasi wana ayebaki te le temps bandaki kovanda azalaki mpe na mokanda te na Europe mwasi na susi wana alobi te non fo nasala de toutes les façons napesa mobali na ngai mokanda eyi kosala ntango bakei na demande ya mokanda esali que la fille bakomaki kovanda ndako moko to bakei na demande ya mokanda batuni la fille babi eske oza sûr que tokoki kopesa ye mokanda alobi non problème eza te wana la fille ignorante kende te azalaki ignorante ayebaki eloko moko te la fille batuni non problème eza te bapesa ye mokanda batunaki ye eske oza mpenza sire alobi wi bakoki kopesa ye mokanda e bayaki kopesa garçon mokanda ndenge ezalaka vertement ntango déjà balinganaki la fille garçon akomaki déjà koaffiche bacaractère moko ya mabe déjà na bolingo na bango ntango bapesi mokanda ndenge ezalaka soki mobali ozwi mokanda na Europe basepelaka na mwasi tout consort mais mobali nkolo azoki mokanda asekisa mwasi te ayekaka nakisi mwasi pena donc bapesi nga mokanda mwasi aluki asala ta effort asekisa mobali basepela mais mobali azalaki toujours na esengo te malgré tout bolingo mwasi tellement akomaki déjà na bolingo moto ayebaki bolingo te ntango akomi na bolingo yaki ye makasi ekomaki so balingi bavanda na ndako bavandi na ndako akomaki kovanda pa la fille so bavandi mobali akomaki kobima aire nyonso seki kozonga nde ekomaki kaka baretard mwasi mpo na ye bolingo kaka abandeki kaka kotalela bolingo na ye ekokoma na moment eseke non alobi aye kovandisa mwasi na ye aye koyebisa ye ke non ndenge naza boye koboyanga te vraiment na oyo nyonso ozosalela ngai koboyanga te ndenge naye biso likambo moko pakola kobela ye malgré tout vérité ngai yebisa ye vérité mais azali toujours na comportement na ye ya mabe le garçon aye koyebisa mwasi non ndenge naza boye naza na bana 5 nakoki kotika bango kuna na Afrique te parce que baza na vie mo na condition moko ya bien te donc ane garçon alingaki asala bongo pourquoi parce que azalaki déjà na babolingo na ye na matadi oyo azalaki na bango de temps en temps abandaki kozala na mwasi na ye abandaki kosola nde na bafille wana mwasi alobi non tellement biso mibali na toboti te baza bana malgré to esalaki ye mpasi mpo alobaki na vie na ye akotikalaka jamais kozwa mobali oyo asi abota kala mais déjà te bolingo so ekotaki azalaki susu na choix te ayeki koloba non ça va problème eza te mais ekosengaka bana wana baya na biso awa bayaki bango mibale se babotaki déjà mwana moko ekomaki sikoyo na niveau fo bakende lisusu na
na l'état na bango kuna po basala demande ya kobengisa bana wana awa e batunaki bango lisusu lete tunaki bango lisusu est ce que mama oza sir ya kobengisa bana wana awa alobi oui naza sir azotala kaka bolingo na ye ko azalaki nango abi non problème eza te na osepela bana na baya awa tellement bamonaki mwasi aza na ndako ya monene epuis azalaki na mosala bazalaki kosala mosala bazalaki kofuta ye malamu mwasi asalaki nini ayaki kobengisa bana wana tous les 5 je vous dis nazoyebisa bino bana 5 nyonso bayaki Europe ntango bana wana bayaki papa wana ondere mabe ebakisami lisusu asali kaka le même acte oyo asalaki liboso ntango bapesaki ye mokanda ntango bapesi accord ya koyebisa bana baya fo asepelaki te azalaki toujours na motema ya kanda azalaki toujours na kati ya kanda ntango bana baye alakisi siko caractère na ye ya malamu aye kosala oyo babengi ayoyebisa mwasi keno nalingi nakende afrique nakende kotala bako nzoka nde alingaki azonga na afrique mpo akende abala mwasi mosusu mpona aya na ye na boto tellement asakomaki deja na mokanda e akomaki kosala mwasi wana banko ebele akomaki kosala ye banko ebele alalaka susu esika moko te mwasi ayaki koforce voire même kozwa deuxième zemi ya mobali wana mpona atala vraiment soki mobali akolinga ye kaka seke bayaki kokóma lokola na 7 bana seke mibale oyo bango mibale babotaki na 5 ya mobali nyonso wana bazovanda wapi na ndako ya mwasi mais wana mobali azosala kaka toujours mwasi banko balalaka susu esika moko te seke oyo esengaka mwasi na mobali basalaka yango lisusu te mobali akóma kobima ere nyonso alingi kozonga ere nyonso alingi seke akoki kosolola na ye na n'importe qui akosolola na ye seke mwasi aza na doko ya koloba te mwasi bandaki kosupporte tellement bolingo ezalaki kaka makasi mobali amoni mwasi akomi komona mobali akomi kosala ye banko ebele aye kovandisa mobali mikolo mosusu ayebisi ye papa ayebisa ngai vere oyo nyonso ozosala boye mpona nini nga nalingaka yo mpona nini ozosala nga boye mobali azwi courage ya koyebisa mwasi sala oyo motema ngo ekosepela osala osuni ngai osaleli ngai ya mingi mais soki olinga tokabwana nga na yo nakoprefere yo otikala na bana ngai nakende na nga nasala vi na ngai est ce que bozo comprendre dimension ya kimotema mabe ya mwana mobali oyo c'est aparvenir koyebisa mwasi bakabwana na bango mais atikala na 5 bana na ye na mibale oyo aza na bango c'est 7 atikala sunga banda na bango mais ye aparvenaki kosala vi na ye mwasi na bolingo azalaki nango aboyaki alobi ye jamais alobaki akotikalaka jamais kochanger mobali ata na bolingo azalaki nango bana na ye bana ya mobali wana bakomaki koyebisa mama na bango ke mama ndenge tozomona papa na biso akomi kosala mama luka na yo mobali na yo mosusu te bana ya mobali bakomi kotinda mama wana aluka na ye mobali mosusu avanda na ye mais ye azotala déjà bana aza na bango na 5 wana déjà na bolingo azala nango na bolingo bana bapesaka ye akoki jamais koabandone mais mobali azoparvenir toujours ya kosala ye toujours mabe bana baye kolobaki no sava tovandisa papa na biso tosola netaki biso bana na ye tador koyokela biso bana bavandisi papa bayebisi papa oyo ozosala eza malamu te mama oyo ye moto alongoli biso na kinshasa kutu te balongoli biso na matadi akomisi biso na vie na biso topensaka peut être qu'un jour tokose retrouver na poto mais akomisi biso ti awawa mpona nini ozosala ye mabe boye yoka ata mawa na ye yoka ata biso bana na yo papa wana adangela bana na ye soki bolingi kokota makambo oyo ekoluka nazongisa bino na afrique c'est asali soki bana bapesi conseil ndenge wana akosala plus ou moins une semaine alobisaka mwasi te alobisaka na bana na ye te aye kovandisa mwasi na ye pour la deuxième fois bon mwasi na ye pour la deuxième fois si
ozomona oyo nyonso ezoleka me ozokoka kozwa décision te nga naza na posa nasala makambo na nga yo mpe osala makambo na yo mwasi alobi nga nazomona eloko na koloba te moyen mpe natika bana oyo bakende eza te mpo bana oyo balingi nga nalingi bango lokola bana na nga nga nini naboti bango malobi permettre nga kasi nga nakende nga yo tikala na bana mwasi alobi nakokoka te mais lelo oyo mwasi motema ekomi kolemba ye akomi mpe na posa moto moko ayebisaka ye je t'aime akomi na posa moto moko ayebisaka ye maloba ya malamu moto oyo akopesa ye affection moto oyo akopesa ye amour vrai azozanga moto oyo akopesa ye yango moto oyo akopesa idée moto oyo akoki kosunga ye aza te azobanga lisusu atombe na maboko ya motu mosusu tanto oyo akokende abandela lisusu bolingo kolinga lisusu mpo aya kotombe lisusu na mabe mpo lelo oyo babolingwa lelo ekoma avec intérêt alinga mosusu na poto to azonga lisusu na afrique alinga mosusu mai ya miso ekomi kotanga mwana mwasi wana azoyeba eloko ya kosala te na bana 5 ya mobali na mibale oyo ya ye azokoka vo meme koyebisa famille na ye te ke mobali wana azosala nga boye azokoka te azomona ndenge akobandela te nayebisa famille na nga nini bakobenga nga nani yango mama na biso azoluka lisungi tosunga ye na bacommentaire na bino mama asala nini aluka mobali mosusu to asala oyo mobali na ye azoyebisa ye atikala na bana ye akende kosala vi na ye to azongela basi na ye oyo azalaki na bango na matadi asala yango to alinga mobali mosusu bacommentaire na bino ekosala bien mpona kosunga mama na biso ekosunga ye décision na ye ekouta epai na bino tolingaki topesa mwa mokie maloba epai ya oyo epai aza moninga na bino mwasi aluka koexplike biso mwa mokie mpona ide na ye mwana mwasi wana asala nini toza na artiste na biso bino nyonso boyebi Fanny Katalea ya koyebisa biso mwana mwasi wana asala nini wana eza ide ya kopesa eza mabe ya kolinga motu to soki olingi motu oprofite na faiblesse na ye eza malamu te babi bolingo ezalaka flèche ale na flèche retour bolamu moto asaleli ozongisela ye bolamu po toyebi liboso te wana tozopesa mikro epai ya moko ya biso boyebi ke Fanny Katalea akoyebisa biso mpona ide mwasi wana asala. Bonjour Fanny Katalea. Bonjour. Mama, qui mène au courant de ça? Amen. Makasi. Ok, merci beaucoup. Merci na balikolo sur la Fanny Katalea, na bonne makasi. Na oza lisolo moko esali vraiment mpasi mingi na motema donc nakokai koresiste te bomoni ke toa na batournage mais ntango nayoki lisolo oyo obeta en tout cas pression esali nga vraiment mpasi komona mabe na bino mibali moni koma mabe na bino bwa mitema mabe mibali nyonso baza mabe te te on sait jamais lilala moko etobebisa na lala nyonso quand nde bino moko loba moluba moko afingisaka loba nyonso mais ezalaka moluba nyonso nde ndazalaka mabe mais lelo ekoma mpa baloba basiama lokwa tozokokwa yango mpe yango te bilala eza mibali te merci l'essentiel eza kaka adage oyo bato bakoma koloba mpo na ngai mama lokola mwasi mama aza mabe te omoni ya defo eza eloko moko bato bayebaka te mibali bino mibali oyebaka mwasi nini obala me biso basi toyebaka te ke mobali nini na obala ntongo nalingi mobali biso basi nde tolinga makasi mpe na amour moko vrai ke mibali bolingana ba amour moko eza olingi kaka
peut-être la lingi pour na découvrir Fanny ndenge alata pantalon nini nga bomba na sa pantalon. Tu comprends? Tant au monde aussi yango tu t'en fous hein. So moni moi on va na so na bila danda ala qui c'est peut-être qu'il y a une gratitude et baba ni non ingratitude donc c'est que na lobby bien voilà merci ala qui c'est qui monte mama benaye ozaki na mukanda te eh baba wa mutama pe makasi chance ka pour kutampe na moso wa bien azi sur 5 bana oyo ye abota te moment na on bati no bana otoka parce que les sanga donc chaleur makasi oboti si ye moko na botika 2 bana yosko bota 5 bana na oyo tika na Kinshasa kobota wana koto ya mibale par force ye moko muta forcer mobile sikota niveau on comprend le niveau mutema mabe ya bino mibale mais andimi charge ya 5 bana oyo kuto obimisa ta mbongo te penda ko yo betela tolo bana ngoba ya ndaku na hotel mais azui 5 bana na ayena bana na bayena ndaku na ye apesi omukanda oyo mibale ebele bazwa ate na poto basi ebele bakoma babota yongo akoma posa na basi ebele raison mpe baboyaka fo kosepela mpe na bacouple oyo banda babana na bakabwana ate lokola bamama anto strait motema ya mario strait na kati ya Suisse lokola bamama jaki kila bamosa moinda leki mosaka na elenge na papa oyo comprendre bacouple mo baa na poto me bavivaka comportement ya poto te baviva na bango lokola baa na kini me baa na poto mbala na motema mpe mpo na nga Fanny Katalia fille ya chochocho ezaka mboka na nazo saki chochocho tina foyer na bini ndeko na nga mwasi Olanda nini bote Olanda bote et oui au moins la décision nous waka nazo ka décision na ko ninga mbalo abala te abota te gobe essayer ma ese sopani au moins te soko bombe kana ndaka ko momono lokola beku bene ako momono lokola okoyanga nwa na ye okoyanga nwa na ye te soki po boyiye obala yo to na bana 5 otikele pe ndako te boya bengana na bana na ye na ye na bana libanda c'est ma maison d'ailleurs ça donne na bolingo ya bana te mais bolingo ngo komia buzoba te omuteke ndeko ngosa komna bolingo buzoba o mbala onyokolanga kanga ku mdefa na abu na za mabe na za kitoko kandi na akabu onyokolanga ebanda nini mais bana na bazolo ba mama boya na yo papa na biso loka na yo mosusu achela ekisi bon na ebite po akisi pe na mamba bolingo ezala te mais na comprendre te attends bobi que non musala mo makasi Fanny Katalia to beta mo mokeli so ba lobi boye bolingo za flèche aller na flèche retour ouais eza accompagné voilà parfois mobali ozo to sona sima 2 ans successifs 2 ans abandaki kolanda mwasi tant akomi na mwasi abandi ko afficher ba comportement ya mabe tantôt oyo abandaki koluka pa ya mwasi amoni yango te yango etindi asala oyo asali to nde nini non aza escroc eza juste que amoni mwasi ki aza beku bene vous comprendre amoni que oh nyonso donc à comprendre faiblesse ya mwasi à comprendre que mwasi na ye aza fanatique na ye wana eza su bolingo te eza ki fanatisme mwasi aza fanatique na ye afanatique ya mobali parce que na moya lelo onyokolinga ayaya oyanga nwati oyanga nwati voilà na éviter Fanny Katalia le banga soki ezali mwasi wana asala nini atika mobali akende bolinga na ye atikala na bana ou bien asundola bana wana na mobali alinga na ye mosusu bon asundola mobali pardon asundola atikela mobali ndako te na nyokwami ndako eza ya ye ndako eza ye akende mwana na bana na ye nga atika na bana nga bana nokuti bayeba baproduire lo te bana babotami na poto bafutamaka boya yo kumba ofutamaka bango te soki omoni eloko moko toyeba te soki tobi tolandisa mpenza bandeko na biso mpenza poto bien omona kobota ya poto eza bien ke kobota ya Kinshasa poni na oloba kobota ya poto eza bien ke kobota ya Kinshasa na Kinshasa lelo so oboti okobota yebaki mwana ofutama te mwana ofutama nete yo moko pokona mwana o tanze premier la maternelle wa mais na poto mpenza ntango oboti mwana osenti mpenza ko pake ezokotaka na pake voilà eloko mosusu oyo parfois nalobaki te ezali nini oyo mwana mwasi alatinga alobi mobali na ye alobi na ye soki nga nake na bana
ozomona te ke no ebando sindanga lisusu nazwaka mbongo naya kotikelaka yo eyaki motema mabe carrément eyaki motema mabe mwasi ana fafongola miso eyaki motema mabe nazwi charge ya bana na yo yoke mpona oluka mbongo lokola okei soki okei donc waka otika mbongo ya bana te waliboma papa waliboma opele waliboma okutanaka moka mosi kokutani ne amosi mo nayebi te nde tobenge delta ya ma famille nayebi te tobenge nani utene bato bakwa bafamille kaka na eboni boyeko yaya libanda mpe wana na wana bazatoma libanda natikala charge ya bana na oke libanda oyaki ozalaki na kanda te napesi okanda ocomprendre napesi omikanda bana no bazalaki bana bayeba kutu teke un jour bakokendaka poto bana nyonso 1 2 3 4 5 na poto ocomprendre bolingo oyo eza ya bana bazopesa ye yango eleki makasi kasi akokufa asa ave somo ndenge azana aotambola na na v na ye se na ye euti epa mobali na bana. Merci beaucoup Fanny Katalea wana elobi Fanny Katalea tozozela ya bino ba commentaire wana elobi Fanny Katalea ba commentaire na bino pe ekosala biso bien ba remarque ekosala biso pe très bien par rapport ya oyo toti kolobela awa soki bo commenter ekosala biso bien ona deuxième émission na tolobela mwana mwasi wana asala nini asungola bana na mobali to asala nini nazoyeba te bopesa bacommentaire na bino bosabone massivement na Maswaku TV, c'est votre chaîne kaka ndenge tolobaki tobandaki na prière tokosukisa na prière wana berger na biso yaza wana mpona prière ebandeli epesuka na biso soki oza na problème moko quelconque berger aza awawa aza mpe aprielaka mpe baoyo baza na baproblème ndeti mama na biso aza déjà na baproblème azosenga mpa ya berger apriele ye mpona nzambe asunga ye azwa décision nini akopesa mpe conseil na oyo mama azomona na kati ya libala na ye berger nayebi te mpona yo conseil nini okoki kopesa mpona papa na biso na mama na biso. Oui, premièrement nakoki kopesa conseil na ngai nakoloba vraiment pas seulement étant que mobali mais na bape étant que un serviteur de Dieu parce que naza wana mpona naza lokola naître mpona kopesa solution. En réalité eloko liboso fo koyeba ntango nzambe azobimisa mwasi na mobali oyo ezalaki Adam na Ève na kati ya jardin d'Eden nzambe alobaki na mwasi basentiment na yo nyonso mpe nyonso ya yo ekozala porte epai ya mobali mais mwasi azali na makoki moko te to makasi moko boye te même oza nango kose sacrifie na mobimba na yo ya kosunga mobali eza kolo bandeli ye vie ya zéro opesa ye bomoi ya sika eza vraiment malamu te mais mpona aide koki kosalama mais eza vraiment malamu te donc dès que kozwa mobali de zéro oya na ye ti na poto esika komaki et en réalité nga na kopesa conseil na mama wana azwa kimia na motema na ye nzambe akopesa mobali na mobali ya vie na ye parce que ndako ya libala eza enfer te dès que motema na yo eza kosenye à tout moment na sujet ya mobali na yo donc en réalité akomi lokola moto aza koprive yo gloire na yo aza koprive yo joie na yo ya kovivre or motu nyonso na se na moi aza na liberté ya kovivre esengo na bomoi na ye dès que nyonso oyo ezopekisa esengo na vie na yo il faut oséloigner nango okabwana yango donc aza moto akobomba epai na yo te donc wana conseil ezopesa yo étant serviteur de Dieu aza moto akobomba na ndako na yo te se séparer na ye si c'est par l'amour ou qu'on manifeste envers bana on garder bana ce sera pas un problème garder bana peut-être bana va kozwa vie va kosunga yo pe tant on super OK na vie azo tango na wana akoto so beso pe éducation ya bana wana lokola yo o manifester amour wana akoto manifester jusqu'à l'infini garder bana sera pas ezelo pour moi mabete mais pour mobali kotala te nini ozo kana kata motema na yo babaka mieux vaut que se séparer na motema mobimba mais ko vivre na mutu moko bo motema eza ya ndambo ezala pasi makasi. En réalité moi si aza appelé na kozwa soin mobali te
Donc le col yo qui moi si ozo qui soit naé. Le col a montré ingratitude. Moi je t'assure que nyonso auto sala kanase et futamaka awanase. Wana bible to komi yango. Pe nyonso oya sali a montré ingratitude. Ingratitude c'est punissable devant Dieu. Notre Dieu, il n'est pas un Dieu ingrat et il ne permet pas aussi l'ingratitude. Le col a sali ingratitude. Oya li ki motoki na yo. Yo bundaki ti yo sali muso sali bonbongo ya ye na bana. Na mbongo na yo bengisi bana na ye. Na mbongo na yo bobundi azumi kanda. C'est pas un problème. Zoignon surtout la Bible lobi kotala événement passé mais plutôt tala aux émotions nzamba pour planer chemin à malamu pona yo. Donc il ngana osenga na yo par l'amour de Dieu. Mais qu'il peut pour effacer en faire wana na motema na yo pour to banda chemin asikana nzambe. Mais yeba que loko moko ingratitude na ye eko payer même yo la keli mabete. O ibi ezaba acte mususu na vie tant de commettre yango. Eza ko tout na posa que yo la kela mabe. Mais mabe o ya salinde e golandisa ye mabe koleka o ya sali. Ya sali o passe peut se passe motema. Peut-être pas souvent voilà souvent on va na vie au kanisi yango et provoquer sur ba maladie na moral na yo. Mais ya kei amolo ko la sali ko malamu. Mais yeba o ya semi na kati no wana. Nzamba za témoin et oganga. Berger, ceux qui sont au bal à lobby, la nyos oyo a sali, à reconnaître ma benaye, que moi si Ali Misaye, bazo manege bazalaki. Bon, en réalité, il faut te dire comme on balobi, dans le poto français balobi, l'expérience nous a rendu sages. Et si ka oyo omoni mabe wana tango bika ki ena yango. Est-ce que zaki nakata motema na yene mabe ko uta to ezaki makambo ko solo banko ya ba sentiment mibali. Soki yo remarka ki ko wana eza kata motema na cela veut dire eza nature na ye. A changer te. Même à 5 heures pardon l'imbicie. Si ma bambula et Rolanda a reçu la chose plus pure que oya sali. C'est pour te dire que oui, sois destructif. Zala la décision moko ferme et finale. D'une manière à oublier la vie na yo. Ce qui au moni moyen à ça la terre, c'est que bossanaye, je n'ai vu que c'est difficile. Il y a boss na moto lingi, puis oya zali lokola obala liboso na vie na oyo lingaki. C'est difficile, mais je t'assure qu'avec le temps, tu auras toujours la paix. Et pour la connaître ce que comment oza moi c'est liboso te. Okutana mobali moko ya liboso pe à décevoir yo. Bossana abandonné banda via sika et Dieu te fera toujours grâce. Merci. Voilà, on a berger na biso lobi na part na ye. Boyo ki alobi maman alobi bossana enfer où il est passé où il est déjà le passé. Enfer wana bossana yango. Tala maintenant liboso na yo. Nzambe akoso na yo. Merci tous ceux là-bas commentaire na bino. Bino peut réagir maman asala nini maman décision nini azwa chaîne na bino ya wana Maswako TV vous s'abonner massivement toza wana pour na bino ba remarque na bino ba conseil na bino et comme ça merci beaucoup na papa Maswako TV pardon Maswako TV wana to komi na suka émission na biso mais to tika boité na éviter boité kolanda maman Fanny Katale ndenge lobaki to repesa maloba mot de la fin par rapport ya ndenge pe to lobeli. D'accord. Mot de la fin parce que nous avons profité de Djali, nous avons Djalaka toujours. Voilà. Conseil car on a coupé ça. Conseil c'est trop dur quand même parce que tu oses la plus bas commentaire. Il y a abonné à Maswako TV. Vous s'abonner toujours place on a bon monde qui continue la vidéo place pour ça on va commis s'abonner la couleur rouge clac ou cliquer voilà et puis bimelo et bimsilo ba cloche mais ça tout au fini au pointer cloche quoi les colos il y a monté ba nous à chaque fois on pose à la nakidi ba émission mon côté tu peux ba gag tu peux filmer mon côté continue à 4 suite il y a déjà quand il est le on a matin comprendre que élément côté au canal encore le ba maman la mission de kolanga mwasi biso ba eno to balite ya ba bi ba o bazana mayaka me ba na kingo la tangote ndeti ba biso to na kingo to na mayaka me to na kingo la tate wana na salle le contraire
binonde ndeti maman mobali no azana kingo mais azani mayakolade wana mwasi joué en charge c'est pas facile ana kinyo ba bebo Mario papa ana kinyo vande nga famille bongo na benge Mario makasi o meki na pena fongolelo misu gu papa na ozu penza ton mo sabingisi yo asa elonyo so lokwaza ne oyanga noa na yo azo yanga ka noa nyoso ya so te ya okyo tepi pa ozu pe courage on le baneke na okita Kinshasa ke ta la famille okita la famille ndoko za ongo ke ta famille te oke bala mwasi mo so ya mo so avanda wapi yo mono ndakunda kuti donc merci beaucoup abande kono so ba wala ndabiso bon s'abonner toujours bon commenter comme ça parce que ça premier épisode né on kaki ndi kona Christian te koloba ça premier épisode deuxième épisode de ko utela ka wapi na maloba na bino bande kona biso maloba na bino bo s'abonner bo commenter vraiment ba commenter les cas so penga pe fani na plaque na ngabo moni ke katale olobi mabe fallait pas loba bon et bo sa charger na bino na ngande bo mesana bo loba na bino esana ngelo te zaka kino na yo ka ande mingi so pe bo moni ke no côté évangéliste na biso lobi bino ba appuyer la vie évangéliste problème exact donc tout ça wana kaka wana na opesa merci beaucoup merci na mon boss Jean Chivo bani makambo babi Eco RDC toujours en avant Fanny Katale fille chochocho ezaka toujours mboka nanga na zaka kawana na pesi susu na Victoire Baginama ba Victoire 12 étoiles, salon 12 étoiles, na pesi maman Tebele, na pesi maman Brigitte Congo, on te ma papa Willy Congo, na pesi batindeko tout, na pesi Eco RDC Mobima, na pesi ba bon séjour na Chine, na mami Sacham Manchibowa. Merci beaucoup na Fanny Oazabondo inanga, na binonyo soba eboza kuna na katachi, na pesi bino bambo Tebele. Merci na ba obonanga na ba obonanga teka de mlo tema makata. Numéro contact à Christian Robima wana. Donc bobenga, bo perception ba remarque, peut même il y a couple wana toujours songa couple. Ba couple mikolo na bote omoni couple msunde ezana omoni moi si mutema ne suki a craqué amonde mo sati to mo atala théâtre boye atali kaka na moni Christian zana journaliste na pas ça ça bien ape po aye n'est pas Christian apo boleka bofingi wote akitatiki mobali na ye akiteli mais journaliste mo na kata Kinshasa non mamba mitema maman t'as pas ben on peut ça conseil donc on va quand même ma bébé na mbali bonga et ça madame merci beaucoup. Merci beaucoup Fanny Katale, merci beaucoup na présence na yo wana toujours là suite na biso na ba commentaire ba opesa biso tozongela susu yo d'accord toyoka oyo bango ba lobby d'accord nazaka merci beaucoup merci OK merci voilà tozali ce soir na berger moi 2-3 personnes par rapport à oyo so lobby moi 2 personnes qu'on fait ça tamam. Bon, vraiment, na kopesa mbote na ngai epai ya pasteur ngai Guy Ilunga. Oyo azali pasteur azokamba ngai na église ya Mefaki Ngabwa. Na pesi pe mbote na apôtre na ngai azali papa na biso nyonso ya molimo ya communauté nyonso ya Mefasi eza partout dans le monde entier. Na pesi mbote mobali ya mama Bibi évangéliste Bibi Malombe ya azokamba Mefa na direction générale na Kitambo esika tozalaki pe lelo. En tout cas vraiment na pesi su mbote na mama na ngai mama Liliane oya amemanga pendant 9 mois na kati ya libumu na pesi mbote pe na pesi mbote lisusu na oncle na ngai aza na Angola Léon Dengue ye azali moto mone na kati ya masolo ya pétrole na Sonangol pe na Natasha Akambo Landry et Yannick Njate na pesi pe mbote tout cas vraiment libota mbenjate pe libota na Mefa Zambe apambola bino bande konyon surtout oyo okonatasha besoin na ngai pour la prière numéro ezali wana bobenga vous avez besoin de conseil nyonso kozango en tout cas vraiment Nzambe a sala biso ngolu pe atindeli a sala biso ngolu pe atie kati na biso biyano na bino ndenge makomé lobiete que oui confiez-vous à l'Éternel vous serez affermis et car à mes serviteurs vous réussirez en tout cas réussite na yo za problème maboko na biso ezali nyonso ozango bosenga Nzambe eloko moko pa na ye ezanga ezalaka te. Il avait tout accompli sur la croix. Bobenga, en tout cas, vous m'appelez à profiter pour pambola sous chaîne Nabiso Oya Maswaku TV, pour pambola sous émission Nabiso Oya Nzambe, à Tombolango, et qu'il y sous Bosso, et Matamakasi, et qu'il y soit en plein Makas dans le monde entier. Amen. Vraiment, Oyo, Yangwana, Zamba Pambola Bino. Merci beaucoup, Berger. On a beaucoup de moments comme une émission Nabiso.
merci la balade sur la Maswaku TV. Bobo Sanate, vous s'abonner massivement. Tous en pour la vidéo. Merci beaucoup à nos partenaires Nabiso pour la sur Nabiso. Sans oublier que vous salutez Boss Carlos Ojibag et Maman de Wakamba. Merci beaucoup de nous sur les on a toujours pour Nabiso. Fabrice Mola et son grand merci vraiment. Vous allez qui n'est à la station. Merci beaucoup parce que vous allez qui Nabiso à Wawa. Maman Olga Madouda, merci maman Tarakakayo. Merci sans oublier la salité maman Adodo Souena. Bon séjour à Kinshasa maman. Merci beaucoup na Nenge aux arts journalistes. Gaston Tienda GPX. Merci beaucoup. Merci de balader sur Rolanda qui est une émission à Bino, Rolanda qui est solo na biso. Wana tokutani na deuxième partie na biso na ba commentaire na bino nde tokoyeba liya kolanda lisusu ya kobeta lisusu oyo elekela biso. Merci beaucoup sans oublier na bosanité maman na ngai oyo abota ngai kala ngai liana papa leki na ngai Léon Denge ko azana ngola baleki na ngai Natasha Njate Willy Njate Nico Njate Yannick Njate Landry Njate bazawana na niveau ya Angola. Merci beaucoup parce que vous avez fait le merci beaucoup à la caméra de vos sanité. Je l'ai compris, sans oublier Smith, mon bémo. Il passe toujours pour la montage. Beau garçon Mwanza. Voilà, il y a merci beaucoup quand il est au bandet qui a prière. Surtout que ça n'a pas de prière. Pour rejoindre ça, il n'y a pas berger la mission à retirer pour la prière. Ça va, merci. Wa grandini sur la biso pour la région de Saint-Louis pour la Zambie. Kolo Yesu mokonzi ya milimo na bato nyonso. Yo lingaki ete ezala boye pe ezali sami lolenge yo lingaki yango. Nandimi sami na motema na ngai mobimba ke message oyo e ba conseil na biso pe message oyo e kozali bakaya bandeko ebele me yo so pesi kimia d'avance. Papa n'a profité pe lisusu kopambola ndeko nyonso oyo asepeli kolanda émission oyo tika ete soki ezalaki kana ye azwa solution pe tika ndeko nyonso na émission soki na problème Nzambe pesa solution pe longola makama longola ba problème na vie na ye pe na profité encore ko bénir chaîne oyo Maswaku TV ezala encore béni encore béni dans tous égards. La bénir encore émission oyo et prospérer encore et que les sous likolo na kombo na yo Yesu Christo. Na telemeli ba telemeli nyonso ba kotelema butu lokola moi. Na arrêter pour continuer bango na ligoter yango na bois qui on fait les arides au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. C'est que de kimia na yo e yingela libote ya moko na moko oyo pour l'émission oyo to bondeli bongo na kodima tolobi merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur. Amen. Amen amen. On a tukutani Malaysia. Bye. Maswaku TV. Abonnez-vous. Na bolingo nyonso na motema pepele Maswaku TV. Chaîne na bino ya bana mboka ya ba fan nyonso ya théâtre. Asali chaîne na ye. Bokota ko. Bolinga théâtre, bino bolinga ka Papa Maswaku chaîne na ye yangwana. Vous s'abonner, vous tchaye poa artiste na bino ye nem suko kabile boy mama vanga. Quand le rokotwana, y a les mots loko. Et ça les peu moi pour vivre mon espère bien. Vous s'abonner pour nous sepelisa ye kandeni sala. Ça baka na batu nepsi vous s'abonner na Maswaku TV nem suko kabile boy te mais okota na site na ye et ça les peu bien pour tu le rosa moi muke na bato misala ko tu la baninga. Maswaku TV.